Bonjour, bonsoir. Ça dépend R ou beaucoup de émissions à Bissot. Et comme ça, à Bissot, bien à Batunion, ça, so, oh, bah, sabona, sabona, na. Mado TV, et comme ça, à Bissot, qui te commingue, ce qui bolandi, émission à Bissot, analyse à Bissot, tout ça, la bino, et comme ça, à Bissot, qui te comme un cas, Nzambalola, abatte la bino, Nzambalola, a continué toujours, n'a qu'au protéger bino, n'dengue toujours, bozalaka, wana, pour n'a qu'au landa, kabiso, pour n'a qu'au tala, kaba, émission, à Bissot, n'dengue toujours, bo, messana, nango, et ça, la kabiso, kaka, bien, parce que, bozo, consommer, ba, vidéo, na Bissot, et zo, ça, la Bissot, qui te comme un cas, si, parce que, à partir, na bino, tant, bino, bozo, tala, émission, bozo, consommer, bo, liker, bo, partager, ba vidéo na biso tant ba publicité ezalaka na bo consommer ba publicité wana et ko sala biso kitoko makasi parce que à partir ba publicité wana o bino bozo consommer publicité yangonde esala ka ke moi mukie eya na chaîne oyo biso tozo zama un petit rien wana yangwana tozo ala kana besoin na bino pona bo s'abonner bo tala ka vidéo ti na suka. Merci beaucoup naba onyo sobaninga kanga. Merci beaucoup na bino pe ba o bazo soutenir nga. Merci beaucoup na maman Bernadette na pe siombo te sikoza. Maman Bernadette na bungisi téléphone na ngai. Téléphone oyo naza na ngona maboko pour le moment. Eza sim na sala ki sim ya sika. Naza na numéro na yo te maman soki okolande mission na nga eko sala nga bien obenga nga na numéro na yo oyo yanga ozalaka nango. Merci beaucoup, tu me manques beaucoup maman Bernadette. Na pesi mbote na nga na maman Mimi Gerardo, maman sociale. Na pesi mbote na nga na Sendulu Bilele na Turquie. Na pesi mbote na nga na Piero Malana mokonde ba touriste. Na pesi mbote na nga na batu nyonso balingaka nga famille bota les Abakouk, Dinana la Douste, Ifoku Renate, Nomi Barcelone, Mado TV, Karine Yamado TV, Mima Baembe TV, Napesi Bachani Nyonso, Baby Donja, Luna, Nzenze, Napesi Batu Nyonso, Mbote Oyo, Ba Konsomaka, Vidéo Nangai. Vidéo Nangai, émission à l'élo, Tozo Lobela Mingi, Misala Oezo Salama. Le lot oyo tomona ki Gomez abenga kas nani xi pechang a black line apesi mbote abenga kaye bakendaka na ye na Nigeria bakendaka ko tourner ba film tomona ka biso sa ba retombe oyo ndeko na biso xi pechang a azwaka eza kutu ya koloba te ya kobakisa te biso moko tomona ka ba retombe wana ndenge xi pechang a finga maki ndenge ici pechang azaki milier ndenge babenga ki producteur wana ndenge Gomez asala ki ba video ba émission tout to monaka ndenge et c'est pas ça ka ba artiste na biso ya Congo ba jouaka kitoko ba sala comme ça na bango kitoko soki occasion e monani ki ba déplacer. Pourquoi toko kangela baninga mutema? Pourquoi ekoma eloko moko ya kufingana ya koloba ya ko sala n'importe quoi ezaki toko te. Eza mabe to tikaka musala na biso efungwama. Musala na biso ekende liboso. Musala na biso babenga ka biso partout par-ci par-là. Na ba te étranger. Tomona ka belle vie la patronne akenda ko tourner na ba ma famille na papa na biso elombe. Tomona ka pe maman na biso si la bisalu ndenge atonaki na ba ivoirien tomona ka po asala musane kitoko. Ceux qui m'abandonnent, c'est que Samson est partout, place union sur toi au Kindi, à quoi représenter RDC. Mais tozo comprendre tes macambo, y'a quoi fingana, y'a quoi loba, ezala qui, ezonga qui, ezaki toko teme. Lelo oyokaka Gomez, azo Samson nae, lelo amemi lelo, toko tche la bino parti ndambo mon andenge Gomez amemi grâce luzolo na Nigeria, baki ko tourner ba filmé. Eza esengo, ceux qui partent c'est bazo fumama. Ceux qui partent c'est bazo kende partout. Grâce à Joaka bien le baka français bien le baka pe anglais. Ba tout na théâtre bazé belé wana ba le baka anglais pe bazali. Pourquoi pas to fungola mutema na biso. Gatsby pe le baka anglais ki to komakasi.
Ce qui le loba bien de Konabiso Gatsby a qui a joué dans Nigeria. Ton moni et l'eau comme mon côté que l'ongola to et kobakisa. Ton moni et l'eau comme mon côté que zala ya pas si to et koza ya mika katan. A ko joué kitoko, a ko joué posé, a la taka bien, a za élégant, a za na taille kitoko, même mande n'a mon kona grâce le zolo, a za posé, a joué ka bien, a s'exprima ka bien, ba français. Anglais a joué à Kitoko. Le lobby a joué à Ronel Kossi, a qui quelque part, a qui a joué, et ça en air. Le lobby a joué à Karine pour tout, ça a besoin de place, de place, et ça en air. Et ça en air. Parti, c'est un tozo fou, maman bon, et ça la paix fierté na biso. Mais tant tozo zakana, il boit kundu, mote mani kundu, mote me kenje. Place où on a fait battre ta moussou, car il peut tout est, car il peut tout est. Ah, tout tient à biso boui. Au cœur de moi, la tata, moi, c'est la bine à la qui n'a mbé tout la chambre. Boué botte, la place à mouto, yo, à sala, comme sala, n'a boué carné. Bolongo, les botte mis à part. Poanini, coterie. Poanini, azan de Kouranga, azan moi la maman, azan moi la de Kouranga, azan boué, tout tiaye. Té. Et ça pour la bonne thé, ce que vous avez bon, ça n'a plus au bébé. Ce que vous avez pour la bonne au cas que thé n'a pas sa grâce ou elle a joué au zoom tout sous au PC. Voilà ton bébé samsala. Voilà pour la bonne samsala, ton bébé samsala, bon limbi sanga. Musala na biso esengo na biso ezalaka keta moni ndeko na nga zo jouer na moni ndeko na nga zo sala boy na moni ndeko na nga place wa sali boy wana eza esengo na biso. Et sa fierté na biso moko ya mboka. Mais ceux qui bozaka oh ngana nazana oyo ngana nazana oyo ngana nazana o musala na biso ko tambola bien te. Pesa mutu na mutu tana ye o esengi. Ceux qui esengi ki a joué même si azo komate comme ça ye. Pour ni balo baka ba fort ba il faut ba soutenir ba faible. Peut-être place où on a la place à l'obalé à l'obila. Yébise a ou à l'obalé a ou à l'obala. Moutou, moutou moko te koka na nyon soazate. Ata ba yaya na biso ba joua kala. Ata ba nan, ba nan, ba nan. Eh msoupo mon a joué boy. Te, place où il faut sala ngon boy. Place où il faut bon sa ngon boy. Place où il faut zabou. Soto zana bo lingon wana toko simbana. Toko se soutenir. Tokoza la lezi. E ko sa la pe kongo na biso e mata. E a desi makamba teatre e fungama. Tozo fungama te po anini. E lobi na nga tande kona nga renate e foku. So ki lo na moni kari puto zo simba 100 dola izale sengona nga. Paske so ki na se na moni kari puto na 100 dola nga na ilo kote. Ako luka pesa. E msu 100 dola wana kari puto za nango. A olieta msu 80 bia 70. 30 e kokende pa mtu msusu. A ou pesa mon de koné mon boy 10 dollars, moi 10 000 francs, kota. Ozo mon, a ou pesa ye, ko sala bien. Mais yo so ki ozana mwa mbon, yo li mouninga zwate. Yo so ki ozana eloko li mouninga bongate, po anini, yo moko, yo moko, yo moko te, nga inge balia ngon a fetite. Nga inga, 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 inga balia ka a fetite. Luka, mouninga zana ngon te, ozana ngon, bozo se soutenir. Oh maman, 10 14, 16. Mm-mm. 16. Mm-mm. Et pour mettre? Lelo grâce le zolo yowana a keko joué na Nigeria. Eza fierté na biso. Eza esengo ya biso. Ndeko na biso mwana mama mwana papa Gomez yowana avandi na Nigeria. A outi Afri d'ici, a kite pa elombe, a ke Nigeria. Mutu na mutu ana objectif na ye ya vie eloko ni na oluka. Eloko ni na kota ki na msala oyo na zo luka na awa na msala obiti na ngeza bwe. Me msala ekoma ko beba pona motema mabe eza makazi. Mutu msusu alingi muninga azwa te, alingi muninga bonga te, alingi muninga simba ata $10 oyo. Si go yo so za ngwe bele muninga za ngwe to mwente ke za mabe. Eza mabe makasi.
Ce qui osa nango partager nan deko na o ya zangi. Ce qui osa nango partager nan muninga o ya zo zanga. Et ça la ka bien. Nzamba ko pambola yo. Ezala ki ezonga ki ekene ki yango moni lelo oyo to na biso ya théâtre ezo kita po nini. Bato ba consommer du sous théâtre ndenge ezala ka te. Futilité koti na théâtre. Tsom taza pede. Eza ye mon koti. Est-ce ça yondo za pede. Po o tele man internet cho bando ba intel bo pede, intel bo le di bien intel. Non. Vite ta vie, ça la vie, non, tu n'as pas besoin de la salabou, n'a qui pas à cause d'un gars. N'a lié malam, n'a lié n'a pas tata deux jours, trois jours, mon taroye basate pour n'a la tina n'a boue, son habit que bandato n'a bien quitté n'a n'y ont-il. Den avanti n'a boue, n'a n'a pas n'a boue, m'a n'a pas n'a boue, son habit que bandato n'a des abou, n'a lié tena n'y ont-il. Mon tante m'a dit pour vie n'a n'a zé n'a, n'a obi maliban en apparence, mon sous, n'a pas n'a pas n'a zama comme sous. Oh, ils ont un dak nanga, ils sont qui bimis, banda c'est que moutou aza qui en a troisième d'abimisi. Pe nazawa na tepona loba de kambu, oh yanga nazana, oh yako loba na, oh yako loba te, nyo seza yako loba te na moki. Yango moni bande kuranga, to changer comportement. Soko moni de kona voyage, beta maboko pongonga na opezali, ba adage mol ba abso le parne circule encore. Tang na opezali. Nzambe wana za roulage. Lela afongoli lobi ya kokanga. Yo zwa ndengo zwa ke ozwika bongo aye susa fongole pande ko msusu ye pa zwi. Aye susa ke afongole pande ko msusu ye pa zwi. Baba ndo fongola kaka yote po nzambe wana za na bane bele. Nzambe wana bato nyose balelela ka ye azana ngongana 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 ndenga opambula mtu na mtu na kamnae. Tangu yozo mona ke te, nzapa opambola ka bango te. Azo pambola mtu na mtu na tana ye, yango moni lelo to oyo. Ya batu bako mo simba baki seza eleve, ba pede, bako miebele, ba lesbienne tutu, paske balingi bazo rapide. Balingi bazo mbala moko, na ngonga noe beti teme yo linka ko zwa. Pesa tana ta. Tiki la nzambe wana tana ye moko aza mettre ya temps pe ya circonstance. Karim pour tout le quoi te plante a roubo nga pe fona tia te. Te. Le quoi nda kuna e sali bo zong si bo nga pe nda kuna nga fweza la bo zong sa bo. Non. Mtu na mtana ngonga na ye, mtu na mtana tana ye, mtu na mtana air na ye, mtu na mtana na chance na ye ya vie. Ngane azabe ba mina ngana tama aba ngo presque mi maana mutuka ya madwa sana mutuka presque moi quelque entourage nanga bazana mituka bon ngana lokwa na somi mutuka te suko ifo na weli saka na soma mutuka est-ce que ndenge bango bazwa ki mbongo basoma mutuka nangana yebi na yebi te emsanya kilikelemba emsusu bakabelie emsusu eza bongo. Mais yo linga kapo mninga zango nga pena zango pourquoi? Oh mais non. Botique la bande ko na biso temps to sala misala ba ba évoluer na misala bango ndenge bazo voyager grâce à wana voyager à ke Nigeria lobi pe kozala tour na yo lobi okuna pe kozala tour a mutu boye et sala biso nde essengo parce que monde na biso théâtre ba ba comme ko évoluer. Bah comme qu'on déplacer un Barcelone ou un Azan à Porto, à Paris, Luna ou un Azan à Paris, ben là ni Souris ou un Azan à Canada, aux hommes là que ceux qui battent pas bima beau et ça la bise ceux qui tournent mais jalousie de ma bé y a qu'au fingama oh elle a tiré la bête engama talent y a montoine et salibou et longue y a montoine et salibou te wana benjiro wana eza ya bana nzambe te bana nzambe ba finga ka te soko moni Karim puto ya msusu alati bien te benga ye loba ah Karim puto lambo olati sali bwendeni Karim puto eloko sali bwezongi si bwendeni Karim puto tala wana bana nzambe nde bazala bongo mais yo mwana nzambe bandi ko finga ndeko no banane bandeti na suka non est-ce que yo za defote
Est-ce que yondo zano zaka malamu malamu nzamba taya yo kaka taya yo te mutu nyoso za na defaut po soto tali parti na biso njoto zaka ni ndemo te zaka tikati to mona kote msua libele za munene kote msu lokolo moko munene kote msu diboko moko munene kote msu ta msusu ezong sibwe esalibwe s'occuper aux anga défauts. Kumisa nzambo a salayo parce que a salayo sans défaut. Mais na place aux occasions de shit ya baninga non. Nzambe a tombola ka ba humble. A kitisa ka ba orgueillé. Na vie oyo soki oza orgueillé okupa mula mate. Minkitisa nzamba tombola yo nzambe oya lokotaka batu na se amatisi bango likolo nzambe wana atombola yo na komi kitisa na respect mwana oya zanga respect azanga kabiloko epa ba mikolo mwana oya zanga botosi azala mwana o ka ya komi lela lela milelo na milelo lelo na zai lokolo bate émission na biso zaki mwa batoli mwa banini papa ndenge ya msana biso to bongsa msana biso to tika benchi ba audio ebimaki ba salaki ezonga ki ekende ki to tika biloko wana to tika biloko wana to tika biloko wana ezaki to kote batu mi balemi sa to so ba vandi bazo so la 3e azana pona ko zwa ba image pona ko zwa ba voice ya batu pour la copie baninga loba ki a tonga ki a salaki eza kitoko te biloko wana bongo ezo soné ma b dina na tonga ki dina na loba ki bimisa ba audio nyoso kasi oyo bino nyoso bovanda ki boloba ki omona muta bimisa te be preve ezala te ba suka kala katikati mutu ba salaki bazon se matche kiti ye ma b YouTube e matche kiti be preve na suka na ngomona ba preve ezala te elali nazo yana ba preve ba preve zate tang muto atongi yope maloba ne freza na kati to ba ya bandai ko lobane bien ya bandai ko tonga to ko yeba me bino bokati kaka na kati kati bozu maloba dina na botindiki bo oya bino nyoso bo bandai ko loba bolobite bozu mo ateke bo sala mabe bozu tout en tabatu bozu tout en tabatu batu bazo pota na yo fandi wana yo mama oteka ba audio yo papa ba songusonga oteka ba audio o fandi wana ozuma $50 et pa batapoto mo $100 yo baby si reputation ndeko no mo si est-ce que o sali malam to sali mabe biloko to sala o to changer comportement na biso za kitoko te eza vraiment vraiment kitoko te kitoko te ata mukie kitoko te eza bien te bozo tout un tabandeko bo ba inana batu bazake sika moko ba koma ko se separe ba koma na ba rancune ba koma na ba komi banga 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 po nini batu moko bazawa na ka pona ko ko bebisa nini lisanga wana botika molimo ya songi songi ba loba ki ezala ki esimba ke kende ki bo sangi sa famille bo sangi sa batu baza la bo moko na teatro okolele la nani mutu nyosa koma ka orgueye ata za ngote za orgueye oke no kolele la nani poso osengi mutu bo tango opesa mkomba tongi yo foza na ba oya yo ozala na bango osenga okolele la neti biso we bana nga neti ngabu na lelela na nga mutu te na benga alo mama Mimi Gerardo naza ana na nzala autinde lambongo alo mama Bernadette naza abana baliete autinde lambongo ozo bango senga ndeko no kolegi na yo osenga take bana balia kite po nini mukolo boko diskite na ya koebiso na sombela ka elipa na futela ka e transport na sale la ka eboye ozo banga parce que oye bate nani aza nani nani nde nani to changer comportement na biso toza tozo sala musala oyo eza ezo ediker masse
tant aux arts éduqués mas biso mon copain na biso mon copain photos à nos comportements malamou place aux autres vendeurs à nos bizarre la malamou place aux autres à la société bah bah affirme à l'obaming été mon tour sur ça à ma bête mais là c'est 100% battu dans un bango au moins attends moi deux personnes bah auquel on va m'aider dans un mais battu nions va ticali bah l'obaka malamou dans un poani na mi bomba kaisika battu baza moi la malamou à la bongo place battu baza mi koti ça dima yuma. Mais au bas moi la yuma moi zaka boy mutuli kolo azala seta azala kali kolo na kosa ta des semaines a tourner te mena olia na futa ndaku nanga na zo lata pour moi olati ba ba lula ola e lambo e biso to lata na Turki te sendulu bilele na Turki au bois qui gauche droite boy au tali mama Bernadette mon lati si ya Karim Poutou. Otali likolo bien zambe na suki western mama Mimi Gerardo moi sa pembe ayenda sala ke kang putu ala landate na pesi mbote na na mado spaghetti moi na poto tongo moi na popi ba mikolo hein moi na popi ya change raté na ibite so azara jouer so pas azara mutu mado spaghetti azara bongo ti lelo azara bongo après ce mot est sique aux ali na Belgique après ce mot na bawo ya nganyo surtout ba sabona awa na chaîne oyo bientôt 11 000 abonnés bo s'abonner massivement pour ceux qui besoin s'abonner de ma vidéo étalama bo tala ba vidéo bo consommer ba vidéo place tolobi mabe bo commencer poto bungisa tolinga ba commentaire na bino bo komaka ne sala biso kitoko makazi même si la bisale pomba sene aigle yonde makambu yonde likondi aigle yonde aigle na pesi bino mbote na pesi Belleville TV mbote na pesi mbote mama de mama mwasa mwindu na pesi mbote yonde makambu madame Belleville la canon Belleville TV Candista, na pesi bino yo mbote nzamba lola abate la bino et sili awa tukutani prochaine émission ya mbala ya sima soki nzambe abengi bisote tokokutana pona kosolola eloko oyo msusu oyo tokozala nango besoin bisou.